En plus, Blandine, on t'a confirmé, pardon, Tozo Solola, Ngai, papa John, Natikala, jamais qu'on passe au papa blonde, papa John. Boyo, ka Blandine, Aza, Awa, Tozo Solola, pour occasion, Oyo, et Pesamito, Landela, Bat, Nga, Manuela, Kitoko, relation, Nangana, Blandine, Eza, entre Nangana, Blandine, Eza, na moi, Simon. Zana moi si mon côté na kati ya monde a rando oyonga na tikala ko passer mobali nanga ngana Blandine relation na biso to tikala ko tonga 99% chimène ceux qui ba odieu bimi ke Manuela so pupula chimène je suis d'accord mais ok Blandine osako azana ba odieu ya Manuela to ya papa John Blandine nana yoka voix mobali nanga te donc on tete la kotwana okosi parce que eza le kuta Blandine azalia na yebite Blandine na paso papa John jamais de la vie jamais nande ka uto umu ni pana yo sape yo ki pwa tene na yati bakon wana mobali abatu jamais sotola ka ngana iyo ya moko tuke ko kiki kuzi na osoko la batani nga kuna na zo lamba na yoka ka mizonga bana c'est tout ah, oh. Et là, on a fait un audio. Maintenant, on a fait un audio. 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 Parce que on a fait un bebana. On a fait un audio. On a fait un audio. Si te paye un an, on a na tuna ser mutuna moko aye na ngo na osongiso na bengo tout de suite pati ni langa numero pas zo benga na meka ta live d'accord problème est ça merci bande konanga nga manela kitoko mwana bino leki na bino na oseka kaka parce que na kumi si nzambe parce que papa John azaya nzambe papa John azaya nzambe tango nga na oswa decision oyo na yeba ite pa ba voisin likambo moko songole ko iko bima eza la vérité eza la lokuta nga Manuela kitoko boyoki ngai mobali na nga papa John asa mobali ya fi na nga donc mobali ya fi omoni makangu basakana na yeba pasake n'importe qui mais mobali ya bengami mobali ya libala papa sakaye tout le monde ité papa sakaye n'importe qui té relation na nga na garde papa John jalousement yanga donc relation nanga na papa John italinga oyanga na ba mina nga eza ya biso donc o de ko odio papa John Manuela eloko ezate o totonga chimène c'est vrai eza la ya solo eza elokuta na ko iko zongisa yaya na obenginga na katio limbisa nga po moyena ya ba deuxième ligne ezate moyena ya ba deuxième ligne ezate ya mo ifale na kata Blandine na zongisio au coaching de langa numéro pour na chayo conférence na Blandine. Papa John, merci kaka. Merci mobali nanga. Merci nzamba pambolo nzamba bi pourquoi tinda ou nanzela nanga. Allô yaya. Au coaching de langa numéro. Na tinde lio na komelo na message. Au komelo na message. Zila. Na koyi ko tia c'est possible na ko tia conférence na Blandine. Problème est attenga za problème na Blandine. De makambo nga na yo ki kuna nde. Loba kasi. Loba ya na kata ki olimbisa. Loba public e yo kayo. Ah, o tina en direct. Hein. Nga za problème na Blandine te. Blandine c'est une fille bien.
Blandine, c'est une fille bien. Mais ma cam, on a yo qui na direct wana oro, mukuse wana ya chaba wana zo luba, à propos ya Blandine, par rapport ya yo. Y'a mon destin, et ça, ma linga, mais comment ça se fait, Blandine, nana, Manuela, baza vraiment bien, baza en bonne entente. Comment moi, mon belou, azo, ma cam, wa bouille, azo confirmer, azo bête, la robe sete, alo bi ngai, moutouna, tinda ki Blandine, au sako, et pembe ni ya Manuela, Blandine, azan, ne kounanga, moutete, la, a outa ke pa nan nga, aya ki pembe ya Manuela, pour piéger Manuela, car la mingite, a koye la maba audio, ne nga zaï pour enregistrer Manuela, ma basolo, n'yon sonne, vas-y, pour que vous aïe, pour son nom, Blandine. Na koye bisayo, yaya, na koye biso mwe loko moko, omoni, tant que solo la ka, il faut yebelo ni solo la ina muninga. Na koye biso na makambo oyo lobi sur 60% nango c'est faux. Parce que ngai na tikala jamais Blandine auto confirmer ngo. Na tikala jamais ko solo la na mobali nanga na passé Blandine. Jamais na tikala jamais ko soa na na mobali nanga Blandine soka yoki. Donc c'est bien on te dit la sana misala mabe. Omoni mutu ana uta loja. Azana Kindoki, Azana Posa Amona Kabashi. Yaya, c'est là que je bino, bande konanga, yaya, na comprendre parce que bino boyeba biso tene to sala en rando, na koyi ko kata opona zo défense likam oyo lobi to solo lango bien. Na meka ko solo lango na public, merci nzamba pambolo parce que bino boyeba te makambu ni ebe kaka. Ndoki o tete lo zangi ki ndoki te tout fina. C'est là na charge téléphone na ngande konanga ko tira na téléphone kuna na ko vana na ngambo na le ki na nga pardon. Allonge, ya tira na allonge. Donc ibande ko bo landanga. O moni mutu lokolo tete la. Baza ebele o baza na posa ba mona makila na rando oyo naebisi bandeko boza na mato ya koyoka boyoka nga manela kitoko pa même 3e du temps na utikolo bake na tikala nga moko meza na batu msubo monya ngo mabe ndeko mwasi ndeko mobali oyo yo ya rando nga Manuela nazo monika na bo otetela na lobike na mukola lelo na osala pino eloko moko nanu na tikala ko sala yango te me na osala ngo lelo n'a coupé sa diable occasion t'es au tété là au tété là rien pour ça ça ne m'ouvre pas le monde pour ça n'a déjà une vanne bien n'a on sale le monde pour l'endanga bien on a on le bal le lot vous a choqué mais et où t'as mon nom quoi Manuela Kitoko le lot ça mon coup l'anniversaire nanga date y a le lot mon tout monde au bossa n'a personne au bossa ma comme dans le bal awa. Nana posa ya sani na tia telefone pona tia telefone nga na charge ngo kata to mekano ko solo mona o loba lelo oh la la e vanda bi wana oh merde posa. On a vendu sa caméra bien au sol. On a vendu sa caméra bien au sol. Téléphone n'a pas chargé si les bolines se vendent pour n'anga ou bien à Katina n'anga live. Bon, j'espère que vous m'en bien. Bande pour n'anga et ça occasion mon coboué. Nga Manuela Kitoko, rando oyo e banda na Manuela Kitoko. Ndenge Blandine alobaki, rando e utaki Oland e banda na Manuela Kitoko na Mamingue. Deux personnes wana Mamingue na kotisa batutu obomona bakota na rando. Otete la, soki ozalaka ndoki. Bolanda message nanga. Otete la, lelo na otelema nazo jiré devant Dieu. Devant mon Dieu. Maman pasteur nanga moi c'est évangéliste nanga oya landa kanga oyo a soutenaka nga nzambe oya bakoko na biso balakisanga otete la
eloko nyonso ezaka na ebande mpezala na suka nango nazogirai nana gira te banda na banda rando devant mon dieu nagirai bandeko bolandanga nazogirai devant mon dieu seigneur nayebi ke c'est pas facile nalela c'est pas facile nzambe devant dieu nayeko girai na tiki rando lelo na tiki rando na kati tous les liens Oezaboutou, Obosan Sarabanina Kimia. Ça n'est pas facile. Seigneur, ta roumelle n'a pas de oil. Papa, pèse à ma casse. Ma roumelle n'a pas de oil, Seigneur. Zamberen, Bosanayo, n'a ma casse, n'a pas de cocaté, Seigneur. N'a ma casse, n'a pas de cocaté, n'a pas de tangissima, n'a pas de Seigneur, n'a roumelle n'a sanité. Naume na salite Seigneur. Nzambe comme doko bimisanga na poto poto oyo. Ma kasi na ngala ko kite Nzambe. Seigneur yo kisa bangunya soni. Yo kisa bangunya soni. Na ko kata singa ona kombo na Yesu. Nzambe na si autorité du kola misala mabe. Bando ki nyoso ba vande li rando. Oye bana na nzambe basa na kimia Seigneur. Na tangisi maya misu na nga Seigneur pona ba ninga nyoso. Yesu, sala biso grâce. Nzambe to koko bima la likambo te ndenge ni nikolo. Kota likambo yo. Nzambe kota likambo na kombo na Yesu. To koko kata liye ote pwani. Nzambe, na tangisi maya misu pona ba ndeko nyoso. O basangi kimia na mabota na bango. O to oko bima na likambo te nikolo. Satana yo kisa masoni na kombo na Yesu. Batutu wa banvuta kabiso Seigneur. Bano kisa masoni na kombo na Yesu. Nzambe ngana internet na yeki na mafinga. Kona pesa nga makasi pesa nga sagesse. Yako bima na poto poto na kombo na Yesu. Ndeko nyoso zo linga abima na poto poto o azo kokate. A travers ya Manuela. Na fungoli nzela. Mutu nyoso za la libere na kombo na Yesu. O tete la, c'est fini. C'est fini na kombo na Yesu. Kumbama Yesu. Kumbama Yesu. Papa pona kotanga makila. Kumbama Yesu. Osilisa kanda nzambe. Kumbama Yesu. Papa pona kotanga makila. Hey! Yesu na pambole na mukona lelo. Na kurajo na boti. Na zonga lisusi mate. C'est fini. C'est fini. Na usala be mission nga. Na kosola makambo eko pesa baninga conseil. Na ngambu kuna voisa zo sala. Ana posa mona lipota la bala nzambe to sala kimia. Nzambe ba olonga te na kombo na Yesu. 2020 to okota ngo na kimia. 2021 to okota ngo na kimia. Mutu nyoso alinga zangisa miso kimia. Azangisa bana na o kimia papa. Na kombo na Yesu. Eza la retour. Kimia nyoso ba inga bazangisa bana na onkolo. Eza la retour. Baza na kimia na kombo na Yesu bango moko. Koti sa kimia na ba oba oluka kimia. C'est fini. C'est fini. Omaninga manela. Omaninga manela na fuka mi lelo. O tete la. Ndo kitu ya rando. Omo pino boyaki. Pona usangi sabaninga kimia. To omo na kato oswana. Me oeza suko oswana moite. Tango bat bo oli linga bat ya kimia. E ana mouti mora zo kreye des ordre. To chike li bino. Bo renye. Me bo ou me la te. Mouti nyoso. Mukolo rando yeyo. Oya boy na ye, nga yo na bimi. Vraiment na bimi. Na bimi avec comme trop tard. Na bimi avec comme retard. Ndeko moi signe de comme bali. Yo rando ye bi mutuna makolo te. To koti na monti moko boy comme loko na singa to rompo esika moko muto aboma mutu boye bite. Nzamba pambola papa John. Parce que soko pesa inga courage ya koya koloba makambo na lobite tant musupe na ngaki ndeko yo lobi o intervenir na kati ya life langa ifale nzamba tindo na nzela na nga eloko nyonso ezaka na ebandeli pe ezalaka na suka nango chimene kiala omoni pe kande oyaki te mpo na nga c'est fini 400 euros c'est rien
vie à moutou et l'équipe kait 5 euros. On a un sala qui pour nous salir, papa John, tu as un tribunal et tu as un justice. Mais rando, bande de konanga, soit qui n'a pas de si caméra, n'a pas de sala délire, n'a pas de sala émission, n'a mais émission y a rando, c'est fini. C'est fini le 24 novembre 2020, jour Manuela qui t'a quoi clôturé qui rando. Nous avons un zoa le coup. Nous avons vraiment, n'a pas de zembo. Yes, Zambien. Et Betty.